Kaka lelo mpo moto akwei akomi alinga comme occasion de chute no mpo mbongo eza te. Ya solo yaya. Baserie wana afuta mbongo epa pepe kale babwaka yo maloso osi obala. Empire bakuba ya kala miziki sans betise. Ya na ngai omoni mobali ya moke azalaka te ya monene azalaka te. Mobali nyonso alataka pantalon a mobali. Lelo oyo ozo néglige akokende bisika moko baotie ye makolo na mai yo nde okozala perdante. Nabona nga te yo baboya yo te nga naboyi na nga papa naponi deya chemin na nga mosusu alonga liboso no alonga liboso nake wapi nga naboyi kobenga benga yo mpena te naboyi na nga oyo eza mvute obeni envoûte ani kani yoko noboya ngai mpo na tata oyo mama mokolo boye yo so omoni papa nga na omoni jeune garçon tika nga na vie na nga naponi papa ozokoka no mante mpo l'argent okokufa karen yoyebi te tata oza na mwasi na mama mokolo aza mobali oyo nga naponi ye nafinga yo nalobi na yo ozongela lopesa respect nakofinga kende ndenge olataka basous-vêtement madutu na kokritike yo na balabala c'est vrai kolinga te bato badekote yoka ndenge oza komanke ngai mobali azanga sengre azanga pyjama na ndako mosusu na mwasi mwasi na pyjama mobali ozala na pyjama nalobi sengre oyo nasombaki na nyapaka alobi ti osumbaki ya mokoni yo ozala na sengre oza na pyjama anake kolalaka na moto aya ide ya mbuka aza na pyjama te ndele nazalaki na fo nazalaki mobali lelo mbongo esili ngai eh. loso okomi kozwanga eh. papier hygiénique eh, papier hygiénique kutu bien po basalelaka yango yo basalelaka ah nga pene bazwi batie nga masque de veso nazoyeba te ngai pena keren tala no nga pena na tata oyo papa wana kisi nalobi nafutaka bien epuis asa azwi lopango mobimba yo kopesa nini olia mbongo tala monoko soli fungwama zoba oyo aza lokola munduki bati masasi te zoba lokola moto gizi ata monoko ya soni ta likosi ya kozwa na lambela zengi D'accord maman nayoki na nga conseil mais l'amour n'a pas d'âge. Voilà. Aza mobali na nga nga muna poni nga muna ovanda na ye peu importe mokolo ou quoi. Donc nga na nga na place okende te voilà. Oh! Mana tsombe madeso mbuwa ngikele kutyana bo. Banga. Nalobi. Sikoyo okeyi wapi? Okeyi wapi? Oh, nazotambola te nini? Nakabata koti. Nga likoti gambila ngai moko natumbi oh, mbwe. Kende okende kolamba. Jamais nalamba. Ah Nzambe. Naolamba te, naza bikamalade no te, naza bimwasi na yo toyoki. Ebandi ndenge nini kisuma biloko nga nalambelo bandeni na ndenge nini loso obusani oyo nga nasala mpo na yo loso lelo oza kotuna eloko nini nasalibapasi opesaka na basoki nini opesanga eh? bato bazopotela ngambelo yo oleki bango oleki bango ah, donc olingi nga pelekele kosala kiporte oh, nalambelo te kolanda nga na nzela toyebisaka bato na mobali na mwasi na yo te nalingi te nalinga yo te loso na yo te nasande nzela osande nzela naza koloba na yo zongela nalobi na yo zongela kende ola ndenge olataka basous-vêtement madutu na kokritike yo na balabala c'est vrai kolinga te bato badekote yoka ndenge oza komanke ngai mobali azanga sengre azanga pyjama na ndako mosusu na mwasi mwasi na pyjama mobali ozala na pyjama nalobi sengre oyo nasombaki na nyapaka alobi ti osumbaki ya mokoni yo ozala na sengre oza na pyjama anake kolalaka na moto aya ide ya mbuka aza na pyjama te ndele nazalaki na fo nazalaki mobali lelo mbongo esili ngai eh. loso okomi kozwanga eh. papier hygiénique eh, papier hygiénique kutu bien po basalelaka yango yo basalelaka nga nazobima kei na mama desu na yo sosi ndenge ekuba na yango ekuba mpena ko ekuba nalambela yo te nalambela pona opianga combien banda bambulo nyonso osundungola ata 10 dola opesi nga analambelo ah, intere eza te nalambelo siko oyo abebisi yo motu nani yo te ngai ye ah, me soki ngai zonga na ndako okende kolamba nakendanga kotambola naluka koto bakosumbela nga pumusu bie ah, koinaa na meri na vandi wana nalie mwa likabu na nga nazungi na ngai kabu nazunga oza koloba nga nazela motu awa melesi na yo lokola yo okomi mobali ngai nakomi mwasi nakozanga na ngai okomi kosakana na ngai ah. ntina balabala komanke ngai nzambe apambola yo ah. nakei ah, force na masanga wana ata monoko ya soni ta likosi ya kozwa na lambela. Zengi. Ngai donc lukula mbongo esila ngai. Nabuti no ndako nalisa nasala nyonso mpo nazobima naza kotala bato navandela kaka. Donc lukula mbongo esila ngai, valere mpe esila. Lukanda ezata kofinga na libanda nayoka makele yoka mfano moto ezala likolo. Nafingi ye atosiyanga mbongo ngai na mobali na ye na mobali nokoma pele. Sikoyo so olobiki oza na mbongo te na voix sende. Ati yango mpo nini? Toza boye, tozala yo makaka papa omo moko abenga ngo na ndako, azwi mwasi mosusu na olobela o te. Et puis mama na oya awa quelque soit nini, nga na oyamba ye. Yamba no ye ti mwasi akuya na ye afuta ndako na nini, aza na eloko kuyiba bileli, aza mobali na mandefu apa mandefu ndeko nini ndako mosusu to na yo na ye nafutaka ngo. Yokanja koza komankenga nalungwa. Yo nazomono te, nazomono te. Respecte papa. Na respecte ye te. Nga mpe sikoyo naosepela te. Mokolo ya comprendre ke eza mobali kabu ya finga ye ana tina te, eloko pamba, mobali ya pamba pamba. Mobali aboti yo bana, mobali apamba. Oyoki? Dans âge na ngai yo ozo respecte même banga. So nayibaka ezala bana na butami te, aza irresponsable. Nyonso nyonso. Obinganga pamba pamba te, nakamai na yo te. Obinganga pamba pamba te, nayibi yo te. Kozangela na mokili mwasi asakani na ngai. Moka mosusu nakokakola libanga bilali oyoki. Okebisa obandaki kokende boyoke yiwa. Eza banzila, ata nakebwi ngai, ata nakebwi nani napisia mpe nabima nakende, eza problème na yo. Babenga nakemela mwa kopo na Okemela kopo, otiki mobali no na ndako, yokemela. Papa oyo bazalaki na matanga nalandaki. Yoka. Lelo papa Jacob papa nkona manke bango. Alobi na ngai nakende. Kasi bango wana motu baza kopesa. Nakokende tala apeti nake na meni de biere muna azwi apeti ka mwa 20 nanga 20 na intérêt nini? Ye mobali no fe na ndako, yokepa mobali mosusu. Aza kamai na ngai, aza mobali na ngai te. Nalingi nde bamati pa papa. Donc oza koloba yango mpe na fiele babiengi yo ke omeli masanga na yo. Bosiko nani bani na kala ntutu na kuba mpena luba. Okosoza jeune fille. Ate naza mama kaki ozomona ntina te, me mutu libanda azomona nga ti akabela baveme batrente. Mo bato basalaka yo mankaka papa, baoyeba sort na bango. Bali bayibaka na poste, so ozopesa mwasi eloko te, mobali te. Yo bande tokolisi mwana oyo, olia mbongo na kai ke yo olia mbongo na kai. Tala monoko soli fungwama. Tala zoba oyo aza so lokola munduki bati masasi te, zoba lokola moto gizi. Nzambe, nakomi lokola nzungwe kakolo libanga na tala. Oza komona, oza komona mama na bino, nakomi lokola babi. Merci. Kozanga mbongo moto esali nga boye oyo lelo loso akomi kosakane na ngai, kozanga mbongo. Ye ntango bando osala, bando okipe te, bando okipe. Bon, tala. Mais fosala mpe soki ata mwa 5000, ata 3000 opesi ye mpe po atikaka bamakele. Yo nde yo zwa mosala, soki opesi nga ngai na fini ye ayeba ke nga moto napesi ya. Alambi nini nango? Loso olambi nini nango? Ebango ngambo na memi ye. Ozomona moyen te tubuma tata bino tolandi eloko nini azosala motu apesi tulamba. Eloko wana yango nde naolinga. Bato bazokanga bato wana baza bato te, neti aza motu kani etudie bilali eloko nini osala so na vie na ye, avi na ye asala asala nini na kompani nini, même koporte akoporte nini, nani akopesaka fufu, nani akopesaka fufu? Ebango ngala lelo kosalaki porte ngai oyo. Papa kolande te. Nzambe apambola yo. Amen. Nabona nga te, yo baboya yo te, nga naboyi na nga papa, naponi deya chemin na nga mosusu. Alonga liboso, alonga liboso, nake wapi? Nga naboyi kobengabenga. Yo mpe na tere. Naboyi na nga. Oyo eza mvute obeni. Envoûté ani? Kani yo kono boya ngai mpona tata oyo mama mokolo boye. Yo so omoni papa, nga na omoni jeune garçon, tika nga na vie na nga, naponi. Papa, ozokoka no mante mpo J'ai donné l'argent. L'argent, okokufa Karen. Yo bite tata oza na mwasi na Zala wa- zala wa- mama mokolo. Aza mobali oyo nga na poni. Eza problème te azala mwasi ya mokolo, azala mwasi ya mokolo te. Nga etali nga te, aza mobali na nga. Siko nga na boyi na ngai. Ah, Nga na boyi ça. na nga na vie na ngai. Tala envoûtement. Eza problème te. Oyo eza envoûtement pena. Nandimi ke envoûtement. Nandimi Mais jeune lokola nga boye bogar lokola ngai. Eh, Keren oboya. Akolia bogar. Oboya nga pona. Akolia bogar. Bogar baboya ye te. Keren nasalela ko te. Kende sala Ngai bino. nasalela ko te. Naboyi ngai. kasi te. Nga wangani. Na wangani te osalela nga. Ve nga naloba no te na Nga osola pe mwasi na naza ngai. koloba na yo. Nga na osola mwasi na ngai. Keba, keba. Eh, na- tala. Na Napesa yo respect, wana- Longo wana, zonga koto. Keren osimba. Nasimbi. Ah? Keren osimba. Yo kende papa nga alingi na nga te. Tika na sala. Mais c'est sidi oza koyoka. Papa naloba na yo te naloba na mwasi na ngai. Nazoboya nde kosimba yo. Na l'amour Eh. fini, l'amour fini. Keren. Bato bazotelema batala yo ozodiskute na mobali na nga kaka ndaza mokolo bofingi ye mais kende. Keren nakokisa nini te mpa na yo Eza ngai problème pe te. Yo oza na Nga lupango. naboyi na nga te na bino nde. Aza na lupango mobimba te kaka wana. Yo oza na lupango. Oza na lupango. Ah, ah oui. Osimbi mpe zwi Eh, lipeka. oui. Keren osimbi lipeka. Mais kende na Kende te. ote. Oza problème nini? Ah, nga pene bazwi batie nga masque de veso nazoyeba te ngai pena. Keren, tala no nga pena na tata oyo. Papa, wana kisi. Nalobi nafutaka bien. Et puis aza azwi lupango mobimba. Yo kopesa nini? Ah! Okopesa nini yo eloko ezanga mbongo? So ezalaki ngai yo mais nazwi daya makolo na nga Nde okei. okei na nga oyo eza soni, oyo eza soni. So ezalaki ngai yo mais nabalisi makolo na nga na ke sans problème. Ozosambasamba nini? Omoni daya likambo eza Ala. clair, yo de omoni o nini? Totika ye. Telema wana lokola moto akoyemba zairwa. Telema wana. Tokei. Keren, Tokei. Keren. Tokei kuna. Contrat te, osina contrat te. Papa, Karen. sukila kuna. Suka. Papa. Papa, eh. Kanga. Keren. Keren. Papa, papa. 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 Papa, eh. Keren. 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 Eyaya, na age na yo vraiment yo telemelaka omankaka mobali na yo respect. Ebela bana basi bali bana na ba jeune fille baoluka ata mobali moko bisika otiela kale. Yo ozwi bisika otiela kale, ozomanke mobali na yo respect. Eyaya, sikoyo nga bisika oyo naza pa mobali na nga, obanda otina nga na manka mobali na nga respect. Papa Bilali, nini asala na famille na biso te yaya? Kaka lelo mpo moto akweyi akomi alingi akoma occasion de chute no mpo mbongo eza te. Le temps passé ne revient plus. Ya solo yaya. Ah, elekani. Basérie wana afuta mbongo epa Pepe Kale babwaka yo maloso osi obala. Eh, bon, natina. Empire bakuba ya kala misiki sans bêtise. Ya na ngai omoni mobali ya moke azalaka te, ya monene azalaka te. Mobali nyonso alataka pantalon aa mobali. Lelo oyo ozo néglige akokende bisika moko baotie ye makolo na mai, yo nde okozala perdante. Nakulinga ye wakolinga. Ah. Ayokaka te, bato batondaka o. Bato batondaka. Kamara, Azofinga Kamara, papa, omoni yo azoloba ata ndenge n'importe oza quoi. boye. Mwanda oza boye, oza mobali. Mwasi nyonso yo oluka olinga na nzela, isifo oyeba kaka kosolola, aozwa yo. Nayebi so mo. Eza problème te, toza yaya. Oh. Mokolo yango okolela mai na Wana- miso. wana Tala kolinga mikolo te. tootya bino kaka boye. Mikolo kaka boye. Aso mtatinga mpe azusi ye Nana boye. eloko oloba. Hey, ya Lise, yo lelo maloso komo manke mobali na yo. Mobali ya moke azalaka te yaya. Eloko te. Omoni biso ala longue ya tonégligeaka bato. Ndako na yo yango oyo na simba awa. Papa, Salut. Bonjour. Zela, zela, mama nalakisa yo. Oyo mwana na yo. Oyo leki ya mwasi na nga. Mwasi na nga ye kibobo oyo avwandi awa. Oyo asakanelaka nga ndako na yo yango. Ok, mon fils, ça va? Papa, nazo comprendre te. Explication eza claire. Si je Bebe, comprends. nakobandela te nini? Aoloba nde eza clair kama. Alobi bien oyo kiboba mwasi. Toke, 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 tokende kopema. Ah, papa. Omona maleki te. Eh, na bolimbisi, eh, obi Keren, eh? Eh, nga Mimi, eh, leki ya mwasi ya papa Bilali. Oza mwasi kitoko, oza na vraiment na avenir. Toboyi na biso te, l'amour supporte tout, l'amour croit tout. Mais papa oyo te na age ne te. Oyo aza mpenza age ata ya koko na yo. Poso na tie ba age no na ndimi to komi na 25 ans. Nayebi ke bolingo ekipaka te, bolingo eza na frontière te. Mais luka mwa mobali ya age na yo. Napekisi yo bolingo te. Mais oyo te, oyo aza lokola koko na yo. Tala mwasi na ye génération nini. Tala mibali babongi na yo bango ye. D'accord, maman, nayoki na nga conseil, mais l'amour n'a pas d'âge. Voilà. Aza mobali na nga, nga mona ponye, nga mona ovanda na ye, peu importe mokolo ou quoi. Donc nga na nga na place okende te, voilà. To ba yo suki no awa. Asuki awa ko bongo signale bino te. Laisse-moi. Maman, en tout cas nga na pesi. Mama, mosoke Ok. Nayebisaki yo ti. Oh, osolola na kimia awa eza makambo ya bitumba te onegishaka ye nauti ofandaka maana te yo te elali makambo nasololi na yana nalali mobali ya moke azalaka te oexplike motu te. Soki moto aswana mobali ezolobaka boye. Mama, dindama, dindama mpenza bisika ozwi, dindama. Eteya basi ya mabala bakoma kotika bolingo na bango inachevé, bakomaka Georgette etiela tata na yo fufu, Georgette etiela tata na yo mai, bolingo esila bango mpo bavanda ba grand pote. Mais mama na ngai, toli napesi yo, dindama, olala na salon. Onéglige, ofinga mobali na yo, okofinga mobali, bato batondi balabala. Lelo ozwi na valeur. Akofungula, okofungula porte wa. Toli napesi, ovanda. Makambo te. Fongola porte. Fongola porte. Bino nyonso bolali bana, bilali kubusana te, tosala civile. Lelo, lelo olobi tosala civile, lelo olobi. Mama, porte. Fongola, fongola porte ko. Papa, malembe, tika kofongola. Mais sikoyo nga na bando. Ozomona bibela bato, mobali ya mutu otingami wakitie kwa omoni ye kiti.